Inge, de qui est-ce Yenge, yenge pona kopesa ngai mama bino maloba. Napesi bino ba yenge bino nyonso bozana conférence pe napesi bandeko nyonso balandi nyonso oyo bazolanda biso na poko ya lelo. Ya solo nalandi yo na bokebi matondo mingi pona komemela biso lisolo oyo ya mukanda oyo. Mukanda oyo nga na koloba boye mukanda oyo ezali nde malheur ya biso bayindo ebandi nde penza penza na mukanda oyo soki biso tokososola penza ke malheur na biso ebandi na mukanda oyo epai pe liberation na biso ekobanda nde yango wana aussi longtemps ke tozali kososola nano mukanda oyo te yango wana tozali kokangama toujours na bowumbu oyo toza nango na moi ya lelo oyo mundele ya vante aya epai na biso yakangaki biso na makambo oyo na mokanda oyo alors biso mpe avant ke biso tobanda makambo ifaut toluka nano toluka nano toluka nano kobwaka mokanda oyo yakangelaki biso mpo eloko nyonso ebandaka na source bango lokola babandaki nango biso mpe il faut tobanda nango mpo tokende liboso me okomona bandeko na biso mingi baza kosepela te mosusu akoloba ke motu moko akoki kochange ngai religion na ngai aza te motu moko te na mokili oyo nabotama boye na kokufela kabo or ce faux biso nyonso toya kokuta ngo okuta ezalaki eloko moko ke soki mama aza chrétien yo mpe na papa yo mpe olandi mbala moko me biso tozali kobosana ke nzete ya malamu bayebaka yango na mbuma nango soki mokanda wana ezalaka malamu nde eboti mpe bambuma malamu me tozomona vraima bambuma nango eza nango kitoko te ti lelo oyo bambuma nango ezopesa pitopale na kati na mabele na biso soki tokei susi na mosika totala meme discour ya Leopold de bandeko na ngai discour wana ye moko okutu ase alobango bokende boteya bango bonzambe te mpo bayebi bonzambe malamu malamu boteya bango bonzambe te mpo bayebi malamu malamu alors soki otangi disque wana ntina suka oza kutu na mposa ya kodiskite kutu te eza eloko moko tokamata yango tobwaka yango na lombangu na lombangu mpenza na lombangu mpo tokoka kobika tokoka kolongwa na kati na situation oyo toza nango nakende su mosika na bandeko na biso bakimbangiste nayebi te ezali kaka pasi na mawa ezali kaka pasi na mawa makambo oyo esengelaki nde bango balakisa biso bamvuluzi kimbangu bamamaki pavita bango nde balakisa biso me lelo oyo tokomi koyoka nde verite epuis bango lisusu baza na kati ya bible oyo baya kokonza biso batangaka yango nayebi te soki mpona bango nayebi te bibli yango toloba sikoyo ndenge nini okwa bango moko bateyaka bible yango balobaka tata mama ye soki molimo santu baza na bango bon motuna mwa moke nayebi te soki bato bakimbangiste soki papa yo mpo ozali wana okoki kolimbola papa nzambe wana soki ezali vraima nzambe aza kuna epai na bango en personne molimo santu ezali en personne soki yesu masia azali en personne bongo mpona nini situation yango ti lelo oyo na mboka na biso eza kokontinue kaka mpona nini te bango lokola bazali banzambe bazali si place wana mpona nini te bakosisila biso situation oyo ubie bakolakisa biso nzela oyo biso tokoki kolanda mpo situation oyo esila te wana ezali ka mwa motuna mokende natumi nde epai na yo mpo yo mpo ozali mpe kuna na kati na bango nayebi te soki motuna wana okoki koyandolanga me na mokuse kaka na oloba te mokanda oyo ngai nazosengaka na bandeko na biso bayindo oyo bazali nano na kati na mokanda oyo esengeli batika yango batika yango na lombangu ekozala kitoko mpe bakoko na biso bakosepela
Potango yo zali ko vanda, o zali ko bondela, o na kombo na Yesu, o na kombo na Moïse, o soki na kombo na Abraham. Mais, ezali o zali ko pesa nde bakoko na biso nde kanda, soki to ye bakate. Kanda po bakoko na biso ba vandi, baza ko zela, bo benga bango, o benga ta, vruzi kimbango, mama ki pavita, mbumba sa mingi. O benga ta bango, ozo benga bango te, me oza ko benga ka ba koko ya bato mususu. Oyo kutu bako yo kaka yo ata mokolo moko te. Oyo kutu bako tika ko repondre yo te. E pourtant ba koko na yo ba vandi, baza ko zela yo, o tanga ta kombo na bango, ba sepela na mote mate wi, bana oyo, baza na kati na mokili, oyo to tika kuna, baza ko rekonetre kameme biso. Papa, na moniki, ezala ka esengo mingi, ata ko mwana oyo boti, aza ko rekonetre yo ki, ata wana papa na nga. Ezala na esengo mingi. Me, ngai papa o rekonetre, ngai te, ezala ka pasi mingi na mote na mote na nga. Ndenge moko pe bakoko na biso ba bazalili omoni tozo pesa bakoko na biso mukongo alors toza kolela tozo lela siko pona nini to pesi bakoko mukongo tozo lela to lelela nani yango wana to balola elongi na biso epa bakoko na biso ko balola elongi na biso epa bakoko na biso ezali kozonga na boyo kozonga na kati na boyo koyeba koyeba soki yo zali nani ndenge wana nde tukukoka kulonga epo etumba oyo epo ba mindele basi ba yebi na bango ba mindele ba yebi ke to mata to kita toza na mutambo na biso to si to pika yango kuna to si to bwakela bango eloko na biso kuna na kati na bango ata ba pati me toza na mutambo na biso kuna tukubanda ko nyonga ka bango kaka na mutambo la pe na parti ya mutambo wana kaka tukubanda ko kontina ka ba mbeba na biso na ba miso na biso tito kende ko silisa ngo kaka na kati na mutambo to si to bwakela bango wana bino moko bokanisa nano ebe to bokanisa nano e religion nyoso ezali na kati ya mabele na biso nyoso ezala ba rose kwae ezala ba soki banane nyoso ewuti ba framaso ewuti na musika bandimi yango na kati ya mabele na biso ebongo bundi dia Congo oyo ezote ya makambo na bobiso bazali kuboya yango na kati na mabele ya bakoko na biso moko epesa biso kameme leson pona nini bazali kuboya yango oya bato mususu bandimi oya bino moko na kati ya mabele na bino moko babo yango eko soso disabiso te ata kutozali bazoba ata kundenge nini papa desbe yo solo bati saki ya zoba bachaka loboko mbala moko mbala mibale mbala misato komi vema bozoba si bozoba plus bozoba esengi na biso ete ya biso ila kisabiso mwa eloko moko bo mte nenge nini makambo nyoso bango bandima oya biso baboya pona nini sike ba yebitina ba yebi ke yango nde ezali nde liberation ya bato oyo tokanga alors tokoki kondima yango ata mokete na yango bandeko na ngai ba kretien na bandeko mosusu atuka tososola tolongwa na bozobeli oyo ezali pasi mingi po yango nde soki tolongwe pe te tokoteya bandeko na biso tokoteya bana na biso na makambo ya kitoko oyo tokokota nango na Kongo ya sika matondo na zoni se libino maloba merci bande que vous allez brancher na station sur www.radiolesolo.com na sous-division mon pays ma patrie oyo kabame pa na ngai ndeko na bino frère na bino l'impresario Joachim Zabona takundungu le grand place aux alliés colombiens, Makamo Itali, Mama Kimpa Mvita, na Papa Simon Kimbango, Baloba Kite, Bosa la Prudence, na Mokanda Oabeni Kongo ya Biblia, Mpoete, Boko, Kako, Soso, la Makamo Nezali na Kati, Mama Kimpa Mvita, Yekuta, Zaki, Procle, Compare, na Papa Simon Kimbango, Kona, Kobeta, Sete, Bien, Ete, Mokanda Oya Biblia, Zali, Alokuta, Zali, Diabolize, Kona, Kona, Détruire, Biso, Eglise, Pe, Zali, Destruction, na Biso, Totila, Kili, Kamaro, Tembe, Neto, Sali, Ba, Recherche, Poto, Lambela, Nini yangu wa kimpambita a renforsa ki. Ta anka ba boto li miso oya biso puissance, bo koko na miso awa. Boye ba ete tozo kota na bo wumbu, oye towe wa panango te. To landeli, kese ki se pase? Immediatement tango adobi yangu na 1704, bitumba yako ya ki ba mindele ba wwele la ki kokombola, kokuma esclavagisme. Eske maka wa mama kimpambita zui place? Oui.
Est-ce que ma maman mama qui peut vite conseiller la Bible sur place? Oui. Deux. Parce que tout le monde était bateau du bosso, ma pasteur bavagé nakati. Ba bateau en haut, y a pas chrétien. Nakati a bateau en haut, pas à voyer ça dans zéro, y a pas chrétien. Tant bavé na États-Unis, en Boca America, bah y'a ici dans votre beaucoup de tika là à cause de la liberté, ceux qui vont forcer beaucoup à baptiser na église chrétienne était. Église où va commanditer na où va tanguer c'est ma qui là en Afrique, des places aux alliés collant de la ca. Mais maman, ma maman, nene oyé libiso awa oyo et que provoquer la situation oyo la question autour ni concernant l'église qui bangi c'est vrai na répondre na oyé que souk sa va pas metali bundu dia Congo to ne moi na tseme na yé na kota ki mangi c'est avant que na zo ke ne pas ndeko kumo le nyenge ye aza kuma le bana na tango na pozonga na komeka un peu ko répondre pas na place va ki bangi c'est mais na place à philosophie. De ce que moi je connais, si l'église qui m'a dit, c'est la bonne langue, mais ça l'a fait, mais bien que la petite la rabison n'a pas tout à l'heure, l'église, oh, pour toi, il a été bonne langue, mais ça l'a, oh, comment ils allaient coller, n'a ma cabou, m'a dit, bon, la Bible, puis la pratique, n'a yango, concernant esclavagisme, n'a concernant pas, autre allait convivre, on a date à l'éleveur, pour toi, bah, tout le monde est wapi, ce qui t'allait convivre, n'a pas qui m'a dit. Grave encore, n'a pas mis un peu qu'on répondre, était tant que Trinité. De le Père, de le Fils, de le Saint-Esprit, et comme nous tous les sano ya ko satanate renforcer plus même que la vie chrétienne oh et toza ko yoka danger na yango kati na bakimbangiste na comme ka epe na pe ko participer na mpoko lelo pour na koyeba ete que la position de l'église qui mangise na trinité oza ko avec la vie chrétienne parce que ba kombo nyonso pe ba baptême église qui mangiste na za na ko mona différence na ba oh ya ba il a biso bible te to otza ko bla ka mama ki mpambita na papa si meki bango pe ba kebisi la kibiso o kuta ba koma ba marie zali ba alphonse zali ba charles zali ba daniel zali ba joseph zali alo koma l'église ki mai se va s'en sortir si mi beko o papa si meki mara tika ke te bo te bo ke ba na biloko oyo parce que preuve pe zali wana mama na ngai pour ne pas te mentir to ya pe ko yeba est-ce que mu kimbango na jour ka ngama ki azali ki vraiment chrétien. Est-ce que la jour fondement a quand même dit la Bible? Est-ce que fondement la jour peut dire oh ya baba baya dit qu'on zoye que azo sala misala na ye mindele na batu balanda ki ba kuta ki azalaji ko sambela na modele ba chrétien ba ko sambela ka ki azalaji ko kende kuna église baptiste ya water ki ngombe lutete ba question yo so mama na ngana zanu na ye na ko répondre yo ne yo pe oye ba ete ne mwana nsemi yepi na ba misiku mya Kongo na ye. Pourquoi ça veut dire pourquoi ça rebombe quand mon canal n'a rien à voir avec ça? On a remplacé Bible qui est ma Congo. Pour la nuit, il y a un secret. Mais comment t'as la montée? Est-ce que bien on peut vous apporter des désordre de Oyo? Et ça pour ça a été mais sur la banne à Congo, ils appellent à conformer à la carte de couleur. Bien on a pas mon antenne mis. N'importe qui nous va aider. Mais comme Kumu est bon, Nyenge est bon, tu es pas dans la boucle qui chasse. Matondo, matondo, Nazari Koyoka. Ezali elengi mingi masoro ya boye oyebi ndeko na ngai nzambwana mondele azali zobate mondele azali zobate po ete mondele ayebaki lolenge ya kokende na biso mondele aza wana mondele nalobaka chaque jour ke aitilizaka lolenge méthode à leur part méthode à leur part des alliés de par la banane à eba kaka nanzira misuni ya baninga kasi soki biso tozali koyeba ke mondele méthode na ezali kokolisa bana na ye nanzira misuni kongole nyoso et si qu'aux Ali, Africains nous sont, on comprend le cas, Mondele Azali Mabe. Mais après, mon avis, tout le monde est que, et c'est un avis, moi, je vais fondre la mise. Mais là, qu'aux Ali, quand nous avons vu sur les Ali, entre les Ali, tout le monde est le sambo ya Mondele. Le sambo ya Mondele, tout le monde est yango. Pour être Mondele Azali, comme ma vie, dans le Kondima. Ok, so kundi meli nzambe, nzambe wana, nazira profeti na ye, obiki. Mbiso moko lisusu, tuza kukene nazira kundima.
problème na ngai ezali eza kimbangiste